Patrick, place akufaki, babetelaki masasi, ezalaki na cité, ezalaki mpe na kati ya quartier, place oyo ozomonaki feu rouge ezalaki te. Et puis Patrick, ntango polise atelemisaki, ezalaki te polise atelemisaki ye, ye moko moto atelemaki, et puis aresistaki police te. Kasi yo omoni bililingi ya bapolice, kasi omoni nini na bililingi oyo omoni wana? Na oyo biso tomonaki, namonaki na kati ya bilili oyo ya polise, namonaki ke balalisaki Patrick na se, batie maboko na nsima mokongo, et puis police abeti ye masasi. Mais ce qui eza étonnant ezali que image oyo balakisaki biso jour oyo Patrick akufaki, mercredi le 6, eza te nde image bapubliaki lobi. Yango nazo kosenga justice mpo na mwana na ngai. Nazolinga balakisa baimage originale oyo balakisaki biso. Toyoki mpe na makambo elobi lobami na polise ete basi bakanga Patrick Lioya mbala ebele na mituka bayiba. Bon, wana mpe batikala mpe koyebisa ngai te. Nga en tant que papa na ye, batikala mpe kobenga ngai te. Au grand jamais mpe Patrick atikala koyebisa ngai en tant que papa na ye ke bakangaka ye mpona makambo ya voiture. Nayebi likambo wana te, nakoki mpe koconfirmer yango te, nayebi te. Mais nga ndenge nayebi ke mwana na nga aza mwana malamu, mwana na nga azalaka na baproblème te. Kasi sikoyo ozali kolinga nini? Oza kosenga nini? Moment oyo, na ntango oyo, nazo kosenga justice, nazo kosenga justice mpo na Patrick, mpe nazo kosenga badévoiler identité, bapesa biso nkombo mpe na elongi ya moto oyo abomaki mwana na ngai. Mpe naza na besoin ya komona nzoto ya mwana na ngai, po ti sikoyo nanu namoni nzoto ya mwana na ngai te, mpe nanu nayebi policier te, officier oyo abomaki mwana na ngai, bazo kobomba ye. Kasi mwana na yo azalaki kosala nini? Azalaki na mibu boni? Awuta na Congo ntango nini? Patrick azalaki na age ya 26 ans ntango akufaki. Auti na Congo na age ya 19 ans. Ayaki awa, azalaki étudiant, atangaki mpe abandaki kosala bamisala kaka oyo ya biso ya maboko awa. Azalaki mpe instructeur ya danse, abandaki kolakisa baninga na ye ndenge akobina, abandaki kolakisa bamindele, bato mwindu mpe baninga na ye bacongolais. Donc azalaki instructeur ya danse.